Balox Bene TV. Balox Bene TV. Bino tokuta nyonso biso tolukaka tosabone massivement kuna tozwa batheatre batheatre babiloko nyonso oyo bino bolukaka na kati ya Balox Bene TV. Balox Bene TV, bagag, baémission, batélé-réalité, nyonso etali culture ya RDC, s'abonner, s'abonner massivement na Balox Bene TV. Nga vie de loin na s'abonner. Ebongo yo. Ayuna. Ba continuer kaka na conflit wana. Etelinga te. Oboto oyo baza na conflit ntango azali bien. Ese ngai banda bénéficier nini? Banda bénéficier eloko te. Tunaka makambo ya Pierre Tomba na pululu nde totiaki hier na mindondo. Tuna wana te. Oh. Bino boza bato. Mama, ou bien nake na ngai na koti na kala. Okende okende nini okende te. Omokisi bokosala bino bokosala biso. Hein? Mpo na nga nazomona rien de grave. Mona moto alinga a évoluer na ndenge na ye mpo akomatisa ne culture na biso eza sikoyo nini tozala na bolingo ya solo. Toyebi te nzonzinga kala na nzonzinga lelo différence ezali ou pas? Différence ya makasi. Nzonzinga kala eza banda ofuta bien. Ah bah oui, je te dis hein. Lelo efuta te. Rien. Efuta te. Merci na babonne ya Balors Bene TV bozalaka wana vraiment ebele ebele partout partout dans le monde en tout cas sans bino mobulu pe bolingaka mingi émission na bino énergie ya ba star parce que émission eza kaka moko ko zapper zappa côté te zala toujours branché na chaîne na bino Balors Bene TV bokozala jamais déçu lelo na émission ya énergie ya ba star euh, énergie ya ba star naza nga moko te naza na artiste et comédien moko par rapport ba question no ndenge eyaki non Nati Love lukela biso artiste et comédien ye vraiment boyebi bien Natacha Botiso akiti sur le terrain seke makambo ezali kaka mpona azwa image nasepelisa bino ba abonné na biso lelo naza na artiste et comédien Tshuke Lomboto hein, ye vraiment tozosolola na ye par rapport à par rapport voilà sans plus tarder avant nayamba invité na nga tika napesa ba merci na nga je dis un grand merci na le bon Dieu parce que ye moto apermettre tomonana susu nga na bino merci encore na ye moko la patronne la mama du monde Bénédicte Muswamba kilo ya ba mama depuis Irlande mwasi moko ya pembe aboya na ye tshoko Ecuador beauté naturelle merci encore na ye moko les grands producteurs aish ayaya naza sino komi place wana somo les grands producteurs Issa Pelenge Issa Pelenge troisième monde eh, producteur ya makasi Issa Pelenge troisième monde parce que ye nde makambo alobi producteur amonaki chaîne na bango elali azwi makambo vraiment amer respect respect à vous Issa Pelenge troisième monde producteur ya makasi merci encore na mama sociale Esther Malonda depuis quelque part voilà baboni na biso na baki lelo naza nga moko te naza na invité na nga Tshuke Lomboto tozosola na ye par rapport à par rapport les grands cameramen Patrick Kindamao Mulumba wan fongola biso tokota kaka na masolo yango tosola na invité na ngai voilà ye yo invité na ngai ye Tshuke Lomboto star bonjour. Bonjour, bonjour Boto, Natacha. Moi c'est Mundu. Ouais. Très bien, kusi kusa. Yo na luki lokola mungu na biloko bendeni. Na ezaka bongo. Ngai oyo, omoni ngai, omoni ngai. Ah, yo pe bongo. Na confirmer maloba bato baloba na nga. Ba bini. Lomboto azalaka fier amonana na pasi. Bango nde baka fier, ngai fier te. Omoni ngai ndeni. Somo mabe. Est-ce na fier? Sikoyebisa bango baza lokuta. Eh, ba lokuta. Voilà, babone biso invité na ngai yo lomboto bi boza mino lokuta donc aza na fierté na zui pena na bopete nyonso bomo toza lelo vraiment ka ya otelema. Donc toza ka debout debout mais tozo sola par rapport à par rapport. Star, soyez la bienvenue sur Balors Bene TV. Merci, merci beaucoup. Merci. Ok, merci. Tokotaka na masolo par rapport à carrière qui est Lomboto, Tshuke Lomboto. Ouais, Tshuke Lomboto, c'est un artiste comédien congolais, cinéaste congolais. Donc j'évolue au sein du groupe Académie des Stars de Modero Toutoukan et les Seigneurs, la tête du savoir. Et je suis les cordons. Il y a, il y a Académie des Stars, il y a Modero. On est là. Lomboto. Ouais. Donc yo vraiment avant okome pas président Modero hein? Oleka na moi groupe moko te je pense. Eh ben oui, avant nakome pas président Modero nazalaki na ba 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 ba, ba DA na nga, oyo aza lelo DA na nga, azali papa na nga. Donc Pamphile Mambweni. Tozali na bango, tozali na bato mpe basimise, tozali tosali mwa eloko moko wana après toyebi biso nyonso. Donc DA na nga abendi nga tie epai ya Monseigneur Modero Totokani. Nde nakoma wana ti lelo naza wana. Sikoyo nde napesa yo groupe okoma artiste comédien. Naloba yango ezalaka Junior Lusaulu, mon ami. Ouais. Ye moto apesa yo goût wana. Oui, ye, ye aza star ya kala ti. Ye star ya kala. Donc star oyo nga banda otala na télévision, Junior Lusaulu. Banda théâtre na nini? Déjà naokende na 20 ans. Hein? Ouais. Donc na 20 ans osali par rapport à carrière na yo, donc groupe ya liboso? Donc 2001 déjà na banda. Na banda na 2001. Président kaka président Modero? Ouais, na bandaki nde na biso, nazali na bade ya Pamphile, bamemi ngai epa Modero. Epa Modero nazalaki, naza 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 ti naza lelo, malgré na banda oyo nakendaki epai ya nani, Gesho Spon, na ye epai ya président Duche Kapanga, que je salue, na ye epai Mame Pela. Donc Mame Pela, après na ye epai Duche Kapanga, pa Duche Kapanga nazongeli Modero. Ok, voilà, artiste, tozokende vraiment dans le bon. Siko artiste, par rapport ya carrière ono, ndongo expliquer biso la place ono soleka ti lelo se retrouver par président Modero. Président Modero, salut à toi. En tout cas wana vraiment respect à vous. Star, par rapport ya carrière ono, ndongo expliquer biso lelo oyo tomoni yo na monde ya nzonzingi, oza vraiment na top, toloba na net, oza vraiment, toyebi te nzonzinga kala na nzonzinga lelo, différence ezali ou pas? Différence ya makasi. Comment ça? Nzonzinga kala eza bando ofuta bien. Ah bah oui, je te dis, hein. Elelo efuta te? Rien, efuta te. Ah ben je te dis, je te jure, nasi mambo ya solo. Nzonzinga kala eza to jouer figurant, mozwa mbongo ya bien, ata jouer deux trois tableaux, ozwa mbongo ya bien. Mais lelo ekomaki tosala mosala mpona internet, eza kaka bon nayede neti CG Martin Sakabunda azalaka na chaîne na ye to atournaka na ye, abengi ngai nayede ye. Ntango nakokóma kuna, apesanga mwa foulard, nga mpe nayebi ke soki na tourne nakobenga mpe ka Martin mpo nazongisela kaka mbongo apesa ye nga. Non mais tukeli mboto, tika toloba vérité, parce que nzonzinga kala baartiste bazalaka vraiment na bamituka te. Ah, tika lokuta. Oh, natika solo, mais lobo komi na bacar, bapala danger. Mama, tika lokuta. Nzonzinga kala, bato bandaki kofutela bandako ya cher, bamituka ya cher. Soki omoni lelo baoyo baye na internet, ngai abenga bo bato ya internet, bastar en ligne. Nga banda na internet te, nabenga bo bastar en ligne. Bastar en ligne akozala mpe aza na mwasi to mobali to cousin to relation mo nde esombisi ye mutuka. Mais à l'époque na nzonzinga CD ezalaki tosala mosala na biso, mosala no nde moto esombela yo mutuka, yango nde esombe efutela yo palais, yango nde esombela yo chemise. Ocomprend? Eza ndenge moko te ya lelo. Ya lelo, ya lelo eza que osali mosala, ça ne paye pas. Ozwi mwasi na poto, mobali na poto, to nani nde asaleli makambo mpo ozala. Eh ben oui, je te jure, toujours. Voilà, baabonné na biso oyo, naza na artiste comédien Tshuke Lomboto. Tozoswana par rapport baquestion yanga, baréponse ya ye. Tshuke Lomboto, je m'excuse, lelo oyo na monde na bino ya art, toyebi te bokomi kolanda bamusicien, parce que bino so boza bastar. Lelo na monde na bino art, lelo ba 12, ba 13, ba 14 ekomi trop, conflit moko ekomi ya makasi, bozolingana te, bozobwakela na bamaladi, bapoison par-ci par-là. Tant que yo oza artiste, artiste comédien, parce que ozo représente baartiste nyonso, pourquoi babiloko wana ekoti na monde na bino? Nayebi biso eloko moko boye, conflit banda kala, conflit eloko wana lobi banda kala. Donc Nzambe na Satan bakabwanaka, n'est-ce pas? Bien sûr. Eza kaka te que na monde ya baartiste, même dans la société, même à la maison où bafoyer eza, bato bakabwanaka, même dans la famille. Désolé, moko te ya sika. Comprend, comprendre, hein? Ntango Nzambe abwakaki Satan na mokili, abi malheur à la terre, aux habitants de la terre, et de la terre plutôt, terre te mais terre, malheur aux habitants de la terre. Comprend? Po ayebi ntina mpo Satan kiti na mama na kanda. Comprend? Parce que basali déjà dislocation. Eza kaka lelo te. Ocomprend? Donc tokoloba nini? Bamusicien baa na ndenge na bango, biso mpe toza na ndenge na biso. Eza ke biso peut-être eza ke matongi nde eleki, parce que biso na mona biso eza ke ovandi na ndako nosa, oza manque à faire, oke oya ye Martin avanda ye kuna, oke kuna te. Musicien soki aza nde nini, atindaka bapile na ye. Ocomprend? Eza bongo. Mais nayebi so eza eloko ya sika te na monde oyo ke oyo te bobebani, botyani poison, eh? Judas kutu ateka Yesu. Talaka disciple ya Nzambe ya Yesu ateki Yesu. Bongo boni boni na biso ngai na moto ya mokili. C'est que yo, toi tu trouves ça normal. C'est normal. Kaka masi, donc bokosaka biso. La Bible nous enseigne que même la nature ne vous enseigne-t-elle pas? La nature. Ntango bayebisa biso makambo wana, sikoyo tosala nini? Moto atanga Bible ayebi makambo na oloba. Comprends? Même la nature, babini nature eteya biso te. Oh, sikoyo tomona osika ndeni liwaku, tomona osika te, makambo nyonso tomona osika te. Bo wana nde tomona osika, c'est normal. Oh. Tukelo Mboto, c'est bon, merci beaucoup. Boni Sila Ixi Peshanga na Sila Bisalu, bayokani ou pas? Ah, babebanaka. Oyo oyebi te ke non, mikolo conflit eza ya makasi, donc osanti ke baicône baza. Bon, Sila Bisalu, c'est ma sœur. Oui. Peshanga, c'est ma sœur. Nayebi te soki baza na baantécédent entre eux, nayebi te, mais nayebi ke baza bien. Non. Parce que makambo na bango wana, ngai nayebi yango, nayoka kaka na matoi ya bato. Ngai na namona teke babebani. Non, mona te babebani, mais na minute oyo baza ya kobebana, conseil no okopesa na bacollègue na? Conseil na kopesa na bacollègue mpe baya na nga eza ke baza mikolo, baza mikolo, toza baéducateur ya masse. Ah, voilà, je dis merci na Jules Vabava Mabanza depuis Bandol, c'est Paris. Donc, ah, vraiment, abonné, c'est pour comprendre, on a un artiste, Tchukelo Mboto, donc, toza baka debout, debout, tozo solara masolo par rapport. Star Tchukelo Mboto, par rapport ndolobi ke nzonzingi ya kala na nzonzinga lelo, différence c'est ça, parce que nzonzinga kala bo banda kozwa moi eloko banda ko se retrouver, mais ya lelo oyo bozo se retrouver te. Donc pour se retrouver, faut na moi mutu mo na Paris, moi mutu mo bozo en charge, mais sikoyo lelo oyo boko évoluer comment? Tozaki boza na ba conflit ya makasi na place, boyinana na place, boboma na place, bobwakela malade. Mpo nini te boki kosangana, bos'organiser, boréfléchir nini boki kosala mpo boévoluer na monde na bino art? Merci Natacha. Oyebi conflit euta déjà likolo, parce que tellement toza kaka bato, toza ba être humain, yango ozomona tosala makambo oyo. Hein? Mpo na nga nazomona rien de grave. Mo na moto alinga aévolue na ndenge na ye mpo akomatisa ne culture na biso. Eza sikoyo nini? Tozala na bolingo ya solo. C'est ça. C'est ça le problème. Nakoyebi soki naolingo sikoyo, je t'aime na monoko, mais na motema nalingaka na ngai yo te. Eloko eza kose passer entre nous les comédiens, les cinéastes du Congo, hein? Nazoyebisa ndeko na nga Martin Sakabunda CG que je t'aime, mais en soi comme ça nalingaka ye te. Déjà ntango lukengu oyo bakongo baloba, haine oyo bafrançais baloba, eza tokoévolue te. Yango ozomona mpe na Congo, Congo RDC, makambo ya malongo eza te, parce que biso nyonso tolinganaka te. Eza kaka te bacomédien, eza kaka te bamusicien, congolais nyonso alingaka moningani congolais te. C'est un peu ça. Eza eloko moko boye, toprier Nzambe eke alongola haine na mitema na biso bacongolais envers nous. Okomonaka tokoévolue soki Nzambe atika biso. Toyina na ngai, nayini Mulumba, nayini yo Natasha, nayini Pamphine, nayini Boyka, nayini Shekin, nayini Jackson Khalifa, mwana na ngai auti Allemagne, abetaka bale ya jogo, aza awa, aza baséjour na ye awa 3 semaines na Kinshasa, abeta na deuxième division na Allemagne. So siko nalingi ye te, ozo comprend? C'est un peu ça. Voilà, merci. Yo, en tant qu'artiste et comédien, Tchukelo Mboto. Par rapport ya makambo oyo, conseil no okoki kopesa na baninga na yo mpo boévolue na problème oyo ezocircule na monde na bino, na comment, na bino baartiste comédien? Conseil eza kaka ke na ota oloba ngo ya dorénavant, tolingana ya solo, tozala na amour du prochain oyo Nzambe aloba. Comprendre? Tozala na amour du prochain. Mabe na yo, ngai namona yango malamu na ngai te. Soki namoni yo mabe, fona biso: "Ah Natacha, eloko oyo nasepeli te, tala boye, tala boye, tala boye." Comprendre? Eza bongo. Tozala na bolingo ya solo. Komona ke même ndenge olobi, culture na biso, théâtre congolais, cinéma congolais ekoévolue parce que tolingani. Mais soki tolingani te, a mama, tobanda ozalaka boye, nayebi soki je t'aime na bibebu na nsima na yo, ntango okende na tata petit, to natubi yo motonga na mokongo, kufi. Voilà, Tshuke Lomboto, Tshuke Lomboto en tant qu'artiste et comédien. Il faut aussi obengaka Tshuke Lomboto l'empereur. Ah. Je suis l'empereur du théâtre congolais. Ah bon? Yeah. Si ça yango bongo empereur Tshuke Lomboto international baleine mi ya mama maboko mpembe likambo na moto te, toujours combattu mais jamais abattu. Mambolo bokoka. Toujours nakoka. Ok, voilà, merci beaucoup, merci beaucoup Tshuke Lomboto. Faut aussi ça comme on a bien. Empereur Tshuke Lomboto international baleine mi ya mama maboko mpembe likambo na moto te, toujours combattu mais jamais abattu. Toujours. Mambolo bokoka. Non, on va t'aider. Parce que bon, bah, ça. Non, comme ça, Ah, voilà, question tout le monde. Mais tout le monde appelle ça comme ça l'empereur, c'est le seigneur Modero, seigneur il y a théâtre congolais. Madame, bon, madame. Non, madame, pour moto apesi nga apesi nga akomisi nga empereur, eza seigneur Modero Totokani. Na comme empereur pe ndenge nini nayebisa yo? Na Dubaï na moli. Banome nga. Nde banome lelo ba ministre ya gouvernement, banome nga pe na téléphone. À dater d'aujourd'hui, okomi empereur. Oh, ngabi, oh merde, quel empereur? Et puis naza na mboka ya prince. Babengi yo banome yo. Oui. Empereur. Oui. Et puis tous les comédiens congolais bayebi ki nga aza empereur. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Nayebi ki toko développer ce sujet na mokolo mosusu ezali, mais toza nanu awa par rapport ya conflit aussi la bisalu na Ixil Peshanga. Ma chérie. Oui papa. Eloko nayebi biso ezali eloko moko. Ntango basalaki bazali na conflit na bango nga nazali. Parce que bango bayoka te, baza basi. Ayebi nini oyo meli bango conflit. Et puis na loba boye baza mikolo. Bayebi eloko baosala. Naza eloko na koloba te entre bango. Donc yo il faut tuna ba question na nga kotuna ba question. Ba question na bien sûr. Mais non, Zela, Zela, chérie s'il te plaît. Naolanda ba émission ya internet. Kaka ba internaute na bino. Bino bango ba fode kaka soki sujet, sila bisalo. Omonaki odimine nga otina bato batala En tout cas, s'il vous plaît, toza na sujet ya sila bisalo. Te nga tunanga makambo na nga. Non, tozosula par rapport que baza ba collègue na yo. Donc ba collègue na nga mais bayebi makambo baosala. C'est ça. Siko, donc ba continuer kaka na conflit wana. Etelinga te. Oboto oyo baza na conflit ntango bazali bien. Est-ce nga bana bénéficier nini? Bana bénéficier eloko te. Bakomi mpe na conflit, na bénéficier mpe eloko te. Siko bosala quelque chose te botika. Quelque chose. Bana mike, ma bébé. Oh, bango loyebisanga. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Mais namoni ke boye boko évoluer te. Te évoluer te nini? Mais oui. Tozo évoluer. Pourquoi conflit baninga bino pour aider bango? Soki sila bisalo na peshanga ba baza na conflit nde ay tete Congo évoluer te. Ah, bango nzo bana ko ah. C'est quoi? Oh, pour payer. Ok, merci Tshuke Lomboto, lelo oyo ke tozomona ba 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 Nigérian, ba Nigérien ba ba leki bino makasi toyebi te eloko. Nani? Na makambo ebele. Bana raison. Bana raison biso tokoba. Siko bino pourquoi bo évoluer lokola bango te? Nini emakaka bino? Oyebi ke les anglophones baza na bolingo moko koleka biso. Parce que bango baza na d'abord soutenir na gouvernement na bango. Baza pe na ba ba partenaire ya bien makasi. Siko biso eza te. Nga soka bomoni naza bien merci mbokani na nga bomotiela nga miso. Nga na Jonathan bolingi na nga bokomotiela nga miso. Oza comprendre? Naza na nani Fonde Kabe bokomotiela nga miso. Te toluka oyo bato baye ba soutenir biso tokende liboso. C'est ça. Ko soutenir bino comment bozala na bino bolingo te? Boza unité. Maman, est-ce que ba Nigérien ba bolingo? Oh, yuzo maman nini wana maman bolingo wana? Po oza Nigérienne te, yango ozoloba, maman ozoloba. Nigérienne mpe côté to Nigérien moko côté kuna ya biso mpe Nigérien toya bolingo te. Eza eza idem. To to kipa mambo te mama. Ah ngaye. Ah ngaye. Fort. Fort. Obisi na fort. Non, kolemba ngai te. Kolemba ngai te mosala nga kaka Te pesi nga kana ba Nigérien ba ba culture na bango biso mpe toya ba culture na biso. Na ba Nigérien kuna nyonso ezaka mabe mabe nyonso. Mais oui. Ah, mais tu es plaire. Continue, maman, toki, toki, toki. Na continue ezani mama mosusu okoloba te mama mosusu neti nini naloba te mama isi peshanga oloba te naza wana te mpo nazala secrétaire to porte parole na bango foloba parce que oza artiste comédien wana ndeni Po bango basema na bango, ngai fo naloba mpo na artiste comédien. Tunanga makambo ya Pierre Tomba na Pulu nde totiaki hier na Mindondo. Tuna wana te, bino boza bato. Mama, ou bien nake na ngai, nakoti na kala. Okende, okende nini? Omoki se bokosala, bino bokosaka biso. Na ndeni? Boza koéduquer masi te. Oh, na ndeni? Na basemblant bosala ti. Quel semblant? Yo moni biso ya Jésus, yo biso ya Jésus, baprophète, totika mpo naloba mabe. Pardon, tozala bato, s'il vous plaît, tozala bato. Problème oyo ekomeli Tixi Peshanga na Sila Bisalu, bino baartiste comédien bozoloba eloko. Naza na eloko ya lokolo. Boza mpe na souci moko te. Limbisa nde na bengo chéri, misu misu bakotomboka. Mama, makambo oyo banda ebanda ya bango wana ti bakomi boye, nayebi yango ata te. Motu na makolo yango nayebi te, et puis nakotika koyeba yango te. Eloko naoyebaka, baza mikolo, bayeba eloko baosala. Ce sont mes grandes sœurs, baza bagrande sœur na nga. Sikoyo nasala nini? Namba nayebisa bango ke yaya, bokende bosolola po bobongisa forme mo bato baoloba, baosala, baoyeba. Sikoyo nga nasala nini? Nga nazopesa bo barespect. Sila Bisalu, discipline, nazopesa bo barespect. Bonango esali mpo nazwa te ke esila ye avandi na yebisi ya sile, yaka lembe epa na nga, echange, yaka lembe epa na nga. Ale boyoka te mpo ani kaka bino mo botinda nga boye, bomwa boye sino ya micro, bafingaki tu, babeti tu. Boni koko botinda nga. Toyevola biso bien, Nzambe asunga biso. Bon, ça va. Na répétaka na bypass, na nini babengaka nini, centre culturel ya Lemba, chaque lundi de 9h à 14h. Wana eza Académie de Star de Modero Totokan, la tête du savoir, le seigneur ya théâtre congolais. Te wana te, wana otindanga mabe, nafunga te. Wana bato balingi bakosa yo mpo oyebisanga nafunga, nafunga te, nafunga te. Olobaka kaka bo un jour bokoma. Eza Tshuke Lomboto. J'ai fait otalanga ekoki. Mama, naokende na 20 ans de carrière, so nafungi te. Mpona bana ko basalaka 2 ans de carrière epa papa na wana basali mouvement. Nga soki naoki na 20 ans de carrière, nazali na calvitie te, nazali na mandefu te, nazali na bana te, nazali na mwasi na ndako te, nazali na ndako te, nazali na mutuka te. Nyonso nakomi nango na théâtre. Sikoyo oyebisanga nasala nde? Ok, merci en tout cas baabonné biso balors Bene TV. Tozalaki na artiste comédien Tshuke Lomboto, tosoli na ye par rapport ka ndenge ezalaka star. Mot de la fin na yo? Mot de la fin na nga, bosabonner mingi na Balox Bene TV, Balox Bene TV. Oh, Balox wana ya, Balox eza ya collègue na Oh, Balox Bene TV. Balox wana kombo ya Bénédicte Muswamba. Bénédicte Muswamba, la maman du monde. Te, nga nde Balox botie wana liboso eza ezongisa ngai ye, eza Balox ya te, ye te. Ye te. Bene TV. Babalox bazalaka ebele. Balox Bene TV, kasi Balox Bene TV, bosabonner massivement na Balox Bene TV. Moto nyonso alingaka atonga Tshuke Lomboto asabonner na Balox Bene TV. Donc je vous aime beaucoup, je vous aime beaucoup. Kutu na YouTube, beti Balox Bene TV. Voilà, énergie ya ba ya bastar, na émission Énergie ya bastar avec votre servante Natacha Boto. Boto wana za mongala, mwasi ya mwindo. Donc asololaka bien, alobaka bien. So olingi ozwa banews na biso neti nga Tshuke Lomboto boye ndenge akangi nga lelo, kota na Balox Bene TV, osabonner. Okoti na YouTube, beti Balox Bene TV, ekobima na droite, todobiki mosapi, clochette emi, dobiki mosapi, toutes les notifications ya Balox Bene TV ekozwa epa na yo. Wumela koleka fleuve Congo, Balox Bene TV. Napesi mbote na Mondeya, Mondeya Pamphile Mambweni mpe aa ange adorable. Napesi mbote na ndeko na nga Boyka, Boyka, poids lourd de la presse, panthère ya, aza panthère noire, otobe na anglais ba Black Panther. Ye wana mpenza aza lourd de la presse. Bino bokasi boleki ye. Donc bambote ebele na Monseigneur Modero Totokani, la tête du savoir. Bacomédien nyonso ya Congo, vraiment, question tuninga te, naoloba bango. Hier tozalaki na nécropole, tozali na nécropole, tokende kosala pierre tombale ya Pululu. Na surprise mosusu, tozali pierre tombale ya notre sœur Solange Ngolo Mingi Mindondo, tosali yango. Vraiment félicitations na baorganisateur, bamayonnaise, bashoga, batutu. Vraiment, bana bomoko toza wana, bana ya dynamique toza wana. Donc big up. Mbote na yo na euh, maître Guy Chinois kilo ya matete, Guy Chinois kilo ya matete. Masa na nga Dieu merci Mbokani. Soulier d'or. Masa na nga Jonathan Bolingi, Jonathan Bolingi Mpangi. Meshak Elia namoni euh, mwana na nga auti Allemagne. Jackson Khalifa, Jackson Khalifa azobeta na deuxième division na Allemagne. Wana mwana na nga. Oui. Euh, nga na prêtre naki otima euh, donc euh, c'est un peu ça bambote ebele oyo asepeli na émission otindeli nga mbongo osepeli mpe na émission te kofinga nga te yebisaka olobi bien te esala nga bien plus 240 eh, plus 243 90 629 71 72 plus 243 90 629 71 72 check c'est pas pareil toujours. Voilà, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Nazaki l'artiste et comédien Tuke le mot et vraiment tosoli par Empereur. Ah. Te nga na otia empereur te parce que na confirmer yango te. Soki baza ebele na confirmer yango te. Soki pardon émission eza ya soki bazaka ebele s'il vous plaît. Merci en tout cas bo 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 comprendre nga naza na artiste et comédien parce que Tuke alobaka trop trop alobisi nga trop toswana mais talaka suka suka. Voilà, abonnez-vous massivement sur votre chaîne Valor Spene TV Bokozala jamais dessus. Je dis un grand merci na Yemoko la patronne, maman sociale, la maman du monde, Bénédicte Moussomba depuis Irlande. Je dis un grand merci encore na Yemoko, hein, Issa Pelenge, Issa Pelenge, troisième monde. Eh, babi producteur ya makas pas comme les autres, balobi producteur abonné chaîne Valor Spene TV là, là, vraiment. À tombola donc yende makambo, hein, yende penza makambo. Je dis un grand merci encore na famille nanga. Famille Boto, merci encore na ma sœur à moi Noélie Konga depuis Bandol c'est Paris. Merci encore na ba abonné na biso en tout cas na zaka fier na bino na ba oh ba s'abonner na ba oh baza toujours ko s'abonner en tout cas je suis fier de vous bon continuer toujours ko s'abonner yo oh lundi émission commenter partager liker en tout cas ko finga te tala place ba komi s'abonner au cliquer ka une fois directement au s'abonner. Je dis un grand merci na Gloria la panthère noire balobi hein sœur moko sur la très kitoko donc vraiment za somo Natacha Bota tenga mino na tilo zonga boye merci na ye. Je dis un grand merci na Cynthia Kalala mwasi ya mwindu. Je dis un grand merci encore na les amis de Chéri Ben, mes groupes les amis de Chéri Ben en tout cas boza wana vraiment ebele, sans oublier encore Patrick Sona R9, Patrick Sona R9 ataka pour ça autrement dit moninga ya Bénédicte Moussamba depuis Irlande. Merci en tout cas mikolo nazaka na idéologie mawa na morgue souci na souci hein mawa na morgue souci na souci biso ya musala vraiment soko oki libanga te sike ezosola te boteninga rivière te eza principe hein eza principe vraiment hein solo là yo pe soza na besoin publicité noko moleka na chaîne bien boye benga même na poto même awa on est là pour vous tosaka musala moi moi Natacha Boto autrement dit Natilor femme battante nazaka wana pona servir bino yo ba o balinga nga tina ba o balinga nga en tout cas moi Natacha Boto je vous aime beaucoup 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 beaucoup. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Valor Spene TV Bozala jamais déçu nga na bino tobengani mbala sima. Bisous, bye bye.